Bonjour, bonsoir mes amis d'internet, partout là où vous êtes en direct de www.net. Bande konangaye ya basi na mibali bisikani surtout bozali donc vraiment ezali esengo mingi ya komona na bino donc bozali na www.congofilimbi.net boka kolimbisa donc www.congofilimbi.net. Bande konangaye ya basi na mibali na kanisi lelo ezali mukolo oyo ebengami mukolo ya le 30 juin oyo bino ngai na yo oyebi ezali mukolo moko munene mukolo ya fete na biso ya indépendance na kanisi ebandeko na ngai tokoka kosolola likambo oyo etali ya indépendance na biso na kati ya République démocratique du Congo puisque ezali vraiment très important ezali na histoire na biso nde mukolo oyo biso tozwaka indépendance na biso na kati ya République démocratique du Congo. Et puis toya kosolola lisusu likambo oyo etali même le 17 mai oyo mukolo afidèle oyo akotaki bango pe lisusu babengi yango lokola libération ya kati ya mboka na biso pe tokoluka ndenge nini tokoka kosolola yango pe tokoyebisa bino gouvernement oyo gouvernement Tshibala ndenge bazali vraiment kopimela ye likambo etali crédit na kati ya mboka wana mpona akoka kosala mosala na ye pe tokoka kosolola pe na likambo oyo etali bandeko na biso oyo bazali na Goma ba4 baartiste oyo bazali na kati ya Goma oyo bazali kobunda mpona mboka na biso balobi ke bango bakotika te malgré babimisi bango meliti na bango ekozala toujours continuer pe tokosolola lisusu likambo oyo etali projet ya loi ya électorale ya badepose na assemblée nationale donc tokosolola mwa bakambo moko mwa ebele soki nzambe akokoka kopermettre biso na kanisi makambo tokoka kosolola nde ya mwana pe na message na peuple congolais oyo ezali le 1960 le 30 juin 1900 l'an 2017 na kanisi yango vraiment tokoka kosolola ngai na bino mwa makambo ezali ebele tokosolola nyonso te mais tokosolola oyo esengeli tosolola mpona likambo etali mboka na biso émission na biso oyo tosalaka ezalaka mingi likambo oyo etali la République démocratique du Congo donc yango wana tokoka kosolola na bino. Le 30 juin l'an 2017 la RDC célébrait son 57e anniversaire d'indépendance sur des tensions. Donc RDC le 30 juin l'an 2017 mboka na biso RDC est célébré 57e anniversaire ya indépendance kasi na tension moko vraiment ya mabe oyo tozali ko célébrer ko fêter indépendance na biso na mokolo ya lelo. Donc vraiment ezali pasi na mawa bandeko nanga ya kati ya République démocratique du Congo na komona oyo biso ba Congolais tozali komona na kati ya mboka wana likambo nini oyo biso tozali komona lelo oyo soki totali bien ezali likambo oyo ya 57e anniversaire oyo ezali mpona indépendance na biso. Bon 57e anniversaire indépendance ntango bato basalaka anniversaire yo moko boyebi yango ezalaka lokola mokolo moko ya esengo mais biso lelo oyo na kati ya République démocratique du Congo l'an 2017 le 30 juin l'an 2017 na RDC tozali kocélébrer 57e anniversaire ya République démocratique du Congo ya mboka na biso mais tozali toujours na mawa puisque bibembe ezali toujours na kati ya mboka na biso bato bazali kokufa bazali kokunda toujours bato na kati ya bisika oyo esengeli bakunda te donc bino moko boyebi likambo oyo etali lokola bafosse commune par-ci par-là na Kasai na Parc Congo na bandu partout à travers la République démocratique du Congo tina kati ya capitale boyebi ndenge nini oyo
bazali kokunda batu bazali koboma batu ezala na prison ezala bisika surtout batu bazali kosepevali comme ça na ba prison bazali kobima vraiment ezali likambo moko ya passé lelo oyo tozana 57e anniversaire ya kati ya République démocratique du Congo. Ce qu'on a na yo tokoka kotala likambo oyo etali uta tozwa indépendance na biso tozwa ti lelo est-ce que tozali na vraiment ndenge esengeli puisque indépendance na biso tozwa yango depuis le 1960 oyo tozwa indépendance na biso le 30 juin 1960 oyo biso tozwa indépendance na biso puisque totala le 30 juin 1960 et le 30 juin l'an 2017. Donc, vraiment, ce qui te tirait vraiment conclusion, vraiment, tu salis le calcul, où tu as indépendance na biso le 30 juin 1960 et puis dans le 30 juin l'an 2017, puis nous avons toujours na commandement ya ndenge na ndenge. Donc vraiment indépendance biso oyo tozwa ezali indépendance ya pasi na mawa ya bibembe. Indépendance oyo tozali kolobela oyo biso tozali ko célébrer indépendance na biso na tension moko ya mabe oyo ezali tozali ko fêter en plus ezali anniversaire normalement anniversaire singi bato ba fêter yango mais siko anniversaire ya indépendance na biso lelo oyo nazali komona na ba communauté ebele concernant communauté oyo nazali nango bango basali vraiment likambo oyo bengami ba organiser fête oyo ezali ki ya anniversaire ya indépendance na biso mais bato oyo balancer message oyo bakokende kosala anniversaire ya indépendance le 30 juin l'an 2017 esengeli biso nyonso tout soki ozali musulman kokende kotia mabondeli mpona mboka na biso soki ozali chrétien esengeli okende na baeglise mpo tokoka kosenga epai ya nzambe ke vraiment pasi eleki indépendance biso tozwa lelo tala ndenge tozali kokufa lelo tala ndenge tozali na bisika ya pasi bandeko na biso mingi ndenge tozali koloba boye bazali na bisika ya pasi tozali na indépendance na kati ya mboka na biso. Est-ce que indépendance ezali vraiment ndenge vraiment esengeli lokola bamboka mosusu oyo tozali komona ke ntango bazali célébrer indépendance na bango na kitoko nyonso tu bazali kofete bazali komela bazali kolia mais biso indépendance na biso lelo ebomwana indépendance ya matanga sikomo bato mwa groupe moko boye bakomisango lokola kimombongo na bango tango bamoni fete ya indépendance baorganize fete ya indépendance na barestaurant baorganize par-ci par-là bakoka komela bakoka koseka aussi longtemps na kati ya République démocratique du Congo bato bazali kokufa. Est-ce que ezali vraiment moment oyo biso bakongolais tokoki vraiment kosepela ndenge bakoko na biso ndenge basepelaka ndenge bato nyonso tu ndenge basepelaka oyo basengaka indépendance lokola Emery Patrick Lumumba po bango ntango bazwaka indépendance babinaka. Est-ce que biso vraiment mokolo lelo indépendance na biso ezali kosenga tobina? Est-ce que indépendance na biso ya République démocratique du Congo est-ce que ezali kosenga vraiment ngai na yo vraiment nde tozali ndenge wana tokoka koseka? Est-ce que indépendance ya mboka na biso le 30 juin est-ce que tosenga tomela ba champagne tomela ba masanga tokende kobina? Aussi longtemps bato bazali kokufa aussi longtemps bibembe ya ndenge na ndenge bato bazali kolela mboka na biso ezali na occupation. Mais pour la ligne biso tokokende na ba restaurant et puis batie pe monter na bango tango yo zali koya faut même autant pour okoka kokota. Donc indépendance pour na bango ekomeli bango lokola fête. Indépendance pour na bango ekomeli bango vraiment bisengo aussi longtemps bato bazali kokufa. Tango tozwaka indépendance tango le Lumumba tango
proclamaka indépendance na discours oyo apesaka nakanisi ezalaki lolenge oyo biso toza nango te indépendance na biso anniversaire oyo ya l'an 2017 ezali anniversaire moko ya mawa na tension moko ya mabe même na kati ya République démocratique du Congo même na Libana. Donc bisika nyonso tu ba Congolais place bazali fête na biso ya indépendance ezali mokolo oyo biso tokende kotia mabondeli na ba église malgré ba église mingi bakoma kotrahir le peuple congolais esengeli mokolo tokende kobondela puisque makila ezali kosopana mpe esopanaka mingi na kati ya République démocratique du Congo soki ozali musulman toke na mosquée toke kosemble mpe totie mboka na biso na mabondeli. Mais oya bino ekomeli siko bozwi yango commerce na bino bolingi nini obala komela masanga na bino mpona bino ekomi fête indépendance ya mboka na biso atomela na biso kasi bobosani te bandeko na yo na milite oyo bazali na prison bobosani ete na mboka na biso bato ebele bazali na nani na bafosse commune oyo bazali kokunda butu moyo bafosse commune oyo bino bozali komona oyo biso tozali komona te yango wana nde indépendance yango wana nde Emery Patrick Lumumba oyo abunda nango oyo baboma ye likolo ya kobundela mpona mboka na ye. Est-ce que indépendance oyo Emery Patrick Lumumba oyo apesa discours est-ce que yango le 30 juin l'an 1960 et le 30 juin l'an 2017 total esika touti total esika tozali donc na minute oyo mboka na biso ezali na occupation ezali mokolo oyo biso tokoki kosala bafeti te kasi ezali mokolo oyo biso bapeuple congolais esengeli tolelela epai ya Nzambe puisque indépendance na biso lelo evongwana kolela na kati ya mboka na biso indépendance na biso anniversaire na biso ya indépendance lelo ebongwana mawa mpona biso bacongolais esengeli ngai na yo c'est le moment ya kokende kolelela epai ya nkolo esengeli à partir le 29 bato esengeli mabondeli makasi vraiment mpona nini mpona mboka na biso mpona kotalisa epai ya Nzambe ke Nzambe tala le 30 juin 1960 et le 30 juin l'an 2017 tokomi wapi towuti wapi tokomi wapi na niveau oyo toza nango donc ezosenga totia mboka na biso na mabonde mpo tokoka kokangola yango mokolo oyo mboka na biso ekozala libere epai ya bato oyo babengi oyo bazali na occupation oyo baoccupe mboka na biso ndi wana nde tokofete nde wana nde tokosepela malgré bibembe ezali mais aussi longtemps mboka na biso eza na occupation makambo wana ya feti tokoki kosalaka yango te yango monike ba diaspora partout à travers le monde bakoya makambo ya miziki mpona nini bakoya makambo ya miziki mpo bayebi ke ndenge tozali wana oyo biso tozali kosala totia yango na kati ya mitu na biso ke na kati ya mitema na biso ke tozali na moment ya kosala bafeti te tozali na moment oyo ya kokangola mboka na biso tozali na moment oyo ya kosenga epai ya Nzambe tozali na moment oyo ya kobengana monguna tozali na moment oyo tokoki kosala nyonso tu mpo mboka na biso ezala vraiment libere. Kasi anniversaire ya indépendance ya 57e anniversaire ya République démocratique du Congo ya indépendance bino lelo bokomisa en fait bomela na bino kwa masanga botie baprix na bino bokomisa ki mombongo na bino bozwa bambongo na bino bobetsa ba muziki bobina donc ya mwana ezali kosala biso pasi bandeko na ngai ya pasi na mibali esika tozali tozokomiyeba te soki biso bacongolais tozokomiyeba tozokomitia vraiment na valeur na kanisi makambo oyo biso tozali komona tokoki komona yango te tokoki kobina te aussi longtemps bandeko na yo propre na kasai mpona bazali kokufa bandeko na yo propre na bandundu bazali kokufa bandeko na yo propre na bakongo bazali kokufa bandeko na yo propre bazali kokufa na kati ya capitale ya RDC ou bien territoire nyonso ya République démocratique du Congo ezali na danger
alors tant que comme déjà na danger et singeli biso surtout ba congolais bisika surtout tozali à partir le 29 juin et singeli tout ça mabondeli mpona mboka na biso no tokende kofete pe ezali mokolo moko ya esengo te mpona biso ba oyo bafetaka indépendance na ntango na bango bazalaka na esengo mais indépendance oyo ya biso ya l'an 2017 ezali indépendance ya esengo te po soko tali ndenge bibembe ezali ndenge bazali koviole bamama na biso ndenge bazali koboma bato tolobi ke tozali na esengo te tozali na pasi mboka na biso tension nango vraiment ezali mabe puisque même na kati ya république démocratique du Congo ndenge tozali koloba boye vraiment même likambo oyo eteli kolia ya pamba na kati ya république démocratique du Congo ezali pasi yango wana tozoloba est ce que yango wana nde indépendance na biso oyo tozali kofete ou bien bokomi kofete malere ya bato ou bien bokomi kofete bibembe ya bato ou bien bokomi kofete bafosse commune ou bien bokomi kofete baoyo surtout bazali kokufa mpona bino bozo komona ngo esengo mais soki ezali esengo te mpona nini na komela champagne soki ezali esengo te mpona nini na koorganize bafete soki ezali esengo te mpona nini bokenda bopesi bamessage epai ya bakongole te kende bino nyonso tu biso nyonso te esika tozali tokende bisika tobondela tokoka kotia mboka na biso na mabondeli mpo mboka na biso ezala kokangwama yango wana nde nakanisi tokobenga ngo indépendance na miniti oyo vraiment ezali mpasi na mawa bandeko na ngai na kati ya mboka na biso oyo biso tozali komona ezali kosala biso pasi vraiment pasi mingi mpona nini pasi mingi ezali kosala na kati ya république Congo mboka na biso ezali na occupation moko ya makasi yango wana biso tolobaka tokolemba te tokotika te mpe tokobana kaka kolobelaka mboka na biso ya république démocratique du Congo donc bandeko na ngai ezali vraiment pasi na mawa mpona biso bakongolais soki nzambe atiki biso vraiment ekozala pasi c'est le moment oyo ngai na yo esili tobondela mpona mboka na biso no ya kokende komelaka masanga to mpe bachampagne mpona likambo etali indépendance ya république démocratique du Congo. Donc la célébration ya événement ekuti na moment oyo pays na biso ekuti na moment oyo pays na biso ezali ko traverser na crise moko na crise moko donc ya makasi donc na crise moko ya makasi na ba niveau nyonso tout est-ce que bakosala ba élection na suka ya mbula oyo lokola ba accord oyo bango basalaki na bakor oyo bango basalaki ya politique ya le 31 décembre est-ce que bakosala vraiment ba élection na bakor oyo basignaki puisque basignaki accord le 31 décembre le 31 décembre l'an 2016 pour la élection ya nani ya mboka na biso donc est-ce que bakosala ba élection wana yango wana bandeko na ngai place bozali vraiment tosala keba na mai oyo tozali komona puisque mboka na biso ezali kotraverse na moment moko très difficile pays na biso ezali kotraverse na crise moko makasi donc ezali kotraverse crise oyo ezala politique ezala biso surtout donc vraiment tozali na crise moko ya makasi na ba niveau mieux surtout oyo biso tozali na yango donc je ne crois pas que ba accord oyo basala na kati ya république démocratique du Congo oyo ezalaki ya politique le 31 décembre l'an 2016 que vraiment ba élection kozala na mboka na biso na république démocratique du Congo puisque ye moko yi politique nambe ayebisaki bino ke alaka bino te mpe ayebisa bino te kende l'an 2017 akosalisa ba élection donc bolongola mitema na bino ke vraiment ba élection ekosalama nango te malgré tozali koyoka tozali komona nungu oyo ezali kosalama na ba bisika surtout que vraiment élection kosalama mais élection kosalama nango te oyo azali toujours se crocher na likambo oyo etali na kiti na bokonzi donc s'en fout na kati na nani na biso na kati ya mboka na biso puisque moko alobi yango très bien atikali kolaka te mpe atikali mpe koloba te ke l'an 2017 ba élection kosalama
tant que moto yebi no ndenge Hippolyte Kanambe moko tant que moto yebi no ndenge est-ce que nini siko tukoki kosala po tokokangola mboka na biso lokola siko ekomi siko makambo ya encore donc biso bakongole photo koka kozwa nani na biso na maboko. La République du Congo, la RDC, commémorait également ses 57e anniversaire. Il y a indépendance, na violence, oyo ezali na mboka na biso. Donc tozali kosala anniversaire oyo indépendance oyo tozali kosala na violence oyo ezali na mboka na biso la République démocratique du Congo. Na lokola na Kasai pe na territoire ya Beni. Aussi longtemps, jango makambo na lobaki na ebandeli. Aussi longtemps, tozali kosala nini, tozali kosala ba cérémonie, ko célébrer, ko sepela na événement oyo ya 57e anniversaire ya indépendance ya violence oyo eza na mboka na biso. Donc tozali kosala anniversaire entre-temps na mboka na biso kuna ba violence moko ezali kosalema na bisika lokola etali lokola na Kasai na Beni eti na Bakongo kuna ngwana bandeko na ngai oyo na yebisi bino ya liboso tango bino bozali kofete kolobi kele 57e anniversaire ya mboka na biso ya indépendance ya mboka na biso République démocratique du Congo to fete yango bomela ba champagne kasi botela kuna balobi yango bien. Violence oyo ezali kosalama na kati ya mboka na biso na Kasai una territoire ya Beni. La violence oyo koyi kosalama wana oza motu moko komela champagne te. Il faut la kaka ndoki na tamba fête indépendance bandeko no bazali kokufa yo zali komela champagne tango bandeko bazali kokufa na Beni yo zali komela champagne tango bandeko no bazali kokufa na Kasai yo zali komela champagne tango bandeko no bazali kokufa na Bakongo yo zali komela champagne tango bandeko bazali kokufa na kati ya capitale ya RDC yo zali komela champagne donc elingi koloba ke ozali frère compatriote te. Ok, oyo ezali moment ya bamabondeli moment oyo akolela bandeko na biso oyo basili kotika biso ezala ba combattant résistant oyo baza pe na ba prison. C'est le moment ya kokanisa bango mpona nga na moni ezali lokola histoire oyo nga na moni ke biso bakongole esengeli kokanisa bandeko na biso oyo bazali na kati ya prison make bakoki balibere mwa kelke bato me bandeko na biso oyo ti lelo bazali na kati ya prison oyo lelo bazali ba politicien bazali na prison makala ti lelo batumeti ba Frank Diongo. C'est le moment oyo biso tokoki kokanisa bango ba Frank Diongo oyo bakangama oyo akangama mpona mboka. C'est le moment oyo kokanisa Emery Patrick Lumumba. C'est le moment oyo ya kokanisa Simon Kimbangu. C'est le moment oyo kokanisa ba combattant oyo nyo surtout batiki biso bato ya droit de l'homme nyo surtout ba boma bango bino moko boye. C'est le moment kokanisa bango. C'est le moment kokanisa a force commune na biso. C'est le moment oyo kokanisa bana na biso ba viol na biso ba viol les anikosa na kati ya République démocratique du Congo. C'est le moment ya kokanisa yango noko kende komela ba champagne. Donc yo ok komela champagne pona libembe pona bato bazali ko souffrir mais bakamo bien que apobe kofuta yango puisque mboka na biso ezali na danger pe mboka na biso ezali na pasi pe mboka na biso ezali na occupation moko makasi. Na koma kuna pe ezali na 4 bato oyo bazali ba artiste patricien ba promettre ba continuer liti na bango continuer kaka liti na bango ata woti ko bimisa bango bazali ba 4 ba artiste oyo bino boyebi moko bazali na rasta ba artiste patricien oyo bino boyebi balobi ke na goma kuna bango continuer kaka liti na bango donc bakotika te mpona liti na bango continuer. Voilà les vrais combattants. Voilà bato oyo biso ba congolais oyo tozali kosenga oyo tozali kolinga oyo tozali na posa tobunda elongo mpona kokangola mboka na biso. Donc République démocratique du Congo esengi tokangola na ba niveau nyonso tout
ezala ozali na fond kuna na kati ya Bakongo, ezala ozali soki wapi, ezala ozali soki wapi. Mais étant que mboka no ezali na occupation moko ya makasi, étant que mboka no ezali na danger, étant que mboka na yo ba Rwanda bazwi yango, c'est le moment ngai na yo tukakobunda. Puisque tozaka na mboka oyo babengi Mama Congo. C'est grâce à mboka oyo yango le biso tozali kobundela. Voilà litina biso ezali mpona ko chasser ba oyo bazali oyo ba occupation ezali na kati ya République démocratique du Congo. C'est comment feti oyo bino bazali ko fêter ya indépendance ezali likambo oyo ngai na yo esengeli totsanga na makonde ya kokandisa baso oyo bakufa liboso na biso po biso toleki bango na eloko moko te bakufa liboso na biso mpona République démocratique du Congo. Mais ezali teke pokina komela masanga, ezali te po fête ya indépendance, luka komona ngo eza 57e anniversaire ya indépendance pour la bino komela ba champagne, aussi longtemps que notre pays est occupé, notre pays est en danger, aussi longtemps bazoko katabana na biso na ba macheti, aussi longtemps bazali ko violer ba maman na biso, aussi longtemps bazali ko sala makamne sur ta mabe, pour la bino bazali komona que c'est le moment komela ba champagne, pour la bino bazali ko fêter anniversaire. Il y a 4 mboka na biso kasi bazali ko sala erreur, OK sika ya komela masanga. Esika ko organiser likambo oyo etali anniversaire ya mboka na biso esengeli bokoka kotia mboka na biso na mabondeli kasi mpona komela masanga ezali na ntina moko te. Na kati ya République démocratique du Congo na RDC, projet de loi électorale déposé na Assemblée nationale. Donc, dans la République démocratique du Congo, ils ont un projet de loi électorale déposé le 30 juin dans l'Assemblée nationale. Bon, total, un projet de loi électorale va déposer dans l'Assemblée nationale na biso. Sikoyo ngai na yo balobi ke ba déposer yango. Projet wana va déposer yango ya loi ya électorale va déposer yango na assemblée. Sikoyo assemblée no zomona wana nani oyo azali ko diriger assemblée. Assemblée oyo ezali komona oyo nyo surtout oyo ezali diriger et pas ya ye moko i politique kanami. Mais balobi ke na RDC un projet de loi électorale va déposer yango na Assemblée nationale. Assemblée nationale oyo ezali komona oyo la plupart ezali ya ba majorité oyo ezali commandé par yemoko oyo azali politique kanambe oyo azali commandé yango mais bango balobi ke ba déposer projet ya électoral na Assemblée nationale. Donc bande konangai ezali pasi na mawa pona komona mboka na biso ndenge ezali kokende lokola bango bazali kozwa kaka mboka na biso wana ezali nango likambo oyo etali ya bavanti to mpe mboka na biso bazali kosala oyo bango balingi mpe mboka na biso bazali komona ke bango nde bazali kosala nyonso tu po bakoka koboma mboka na biso bandeko na ngai eloko na kosenga bino soki union eza te ngai na yo te bakango bieke esili. Est-ce que bolingi lelo tozanga République démocratique du Congo? Est-ce que bolingi lelo tozanga na ba village natal na biso? Est-ce que bolingi lelo vraiment tokufa na biso na ba exil? Est-ce que bolingi lelo totika mboka na biso pa papa? Ceux qui veulent dire non, c'est le moment où il faut combattre, c'est le moment où il faut bunda, c'est le moment où il y a kosangana ngai na yo poto ko kuluka solution. Problème ya ba Congolais ezali kaka na moto mususu te oya ko vi ko kangola yango kaka yo moko Congolais oyo ko iko kangola la République démocratique du Congo. Pour kanisa te ki ko uta na likolo. Ou bien ko uta soki wapi, ou bien papaya nde bakoya ko libérer mboka wana.
la République démocratique du Congo est na mboka surtout ezali bazali ko envier mboka na biso donc bazali ko monisa biso pour na niba ko iba pour na nini ba ko osalaka o surtout bazali ko sala pour na nini biso tozala toujours na kolelo donc mboka na biso ezali seulement kaka te ba pays ya Afrique donc bituma o tozali na mo tozali ko bunda d'abord occupation il y a Rwandais où ils allaient dans la République démocratique du Congo, occupation ils allaient dans le Boka. Et puis deuxièmement, ils allaient dans la population dans le Cameroun où ils allaient dans le Boka Bapaya. Bamboka mieux surtout à Bapaya, en dehors il y a Afrique. Il y a moi la photo de télé, puisque Bamande Basili pour encourager les politiques canadiens, y compris na Oyo, Azali na Mboka Oyo, Babeli Rwanda, pour pouvoir s'attendre. Donc, il y a des gens qui sont Badakala. Qui est partout, on a vraiment, faut que soit bon, le voir dans tout ça, parce que tout est vraiment, à une vous avez posté la nuit surtout, Zambé, à côté de peuple congolais, puisque le peuple congolais a toujours souverain, le peuple congolais, nous devons à Dessikaka, à ta vous avez posté la nuit surtout, vous voyez bien qu'un jour, Mbokanabiso est au Kamamaka. Mbokanabiso est au Kamamaka, et au Kamamaka, pour la nuit, les alliés Mbokanabiso. Yamana bitumba oyo biso bomona ka tubunda ka butu monde oyo biso to benga ba combattants résistants. Pas te pele bazali ko comprendre qu'est-ce que les combattants résistants. Tozali ko combattre régime oyo ezali en place. Yango biso tozali ko combattre. Tozali ko combattre puisque mboka na biso ezali na occupation. Tozali ko combattre batu oyo na ba Congolais oyo bazali ko pesa makanisi mabe pombo kana ekoka kokava yango tozali komona biso tozali ko lutter pona buzo wana surtout ekoka kosala te ba oyo surtout ba lukaka solution batu na yo ozali combattre ozali ko combattre qui nazali ko yebisa nous tozali ko combattre régime ezali en place puisque mboka na biso ezali na occupation. Ce qui va être suivi des combattants résistants. Les combattants résistants, oyo mutu oyo azali a tellement na esika na ye a changer kali lobate. Si mukolo va libérer mboka wana. Yango na tozali ko résister. Yango na ba bengi combattants résistants, yango moni ke lelo ba combattants résistants bazali éveillé pona nini ba oyo ba lobaki ba koki ko trahir République démocratique du Congo de mboka na biso te puisque mboka na biso ezali mboka oyo batata na biso o mboka na biso ba mama oyo biso ba kufa batikela biso na ba ndeko na biso ni surtout na ba oyo surtout baza na prison ne mboka oyo biso tozali kolinga to ba kokango voilà tina résistance ya mwana et puis les kango mususu oyo etali na ba combattant oyo ba komi luka ba combattant ba ancien combattant wana ezali pa na bino oyo ba lobike to boni bitumba to lebi to si solution te to tiki donc wana soki bino botiki o influencer ba tuté biso la lutte continue peut to continuer kaka pona likambo oyo etali mboka donc yo lokola okomi ancien combattant o lebi na yo donc ancien combattant bazali batu oyo kanisaki na likambo moko boye surtout tangu Etienne Kiseri tangu azali avec asuka ko mo continue ba ko changa place inter tika na loba tika ba mona monanga ke nazo kudela mboka oke bazo ko kudela ba poste na ba donc na bitumba soldat oyo azali ke il a déserté bilmo webi so na lelo oyo batu wana nde bazali ko saboter biso lelo oyo combat est comme divisé to comme ba diviser biso pona nini po ba ko faiblir combat oyo ne ba kolonga te puisque ezali tozali ko sala pona mabumu na biso te tozali ko sala pona ba mais tozali ko sala pona République démocratique du Congo mieux surtout doit tozali ko sala pona République démocratique du Congo ne surtout ba kolonga te pona ni ba kolonga ba combattre dans le sens que bino moko boyebi pe bolobaka yango ke na bitumba oyo biso tozala ngo ngai na bino ezali bitumba oyo ke toujours ezala kaka na mutu oyo azalaka toujours en tête oyo bino boyebi bazali père ya résistance bo ezali pe na bato mosusu bandimaka na bato mosusu bandimaka ete mele toujours là mpona koyebisa bino ke biso ndenge tozali bitumba oyo tozali kokunda mutu na mutu azalaka na kwe na ye mais tozali commandé et pas à mutu moko te mais tozwaka nde ba idéologie
ba idéologie mingi oyo bozali komona ke mutu oyo azali en tête oyo azali kopesa ba idéologie mingi pona kopesa pe ba sango ya mboka na biso pe pona ko kozwa ba idéologie pe pona ko partager mo papa ya mwana bituma oyo mwa bolo mango ezate puisque mutu na mutu azali kobunda bituma na ndenge na ye mais biso nyonso tu biti na biso ezali nini libération ya République démocratique du Congo nakanisi mwa nungu esalamaka entre biso na biso mais ntango ezalaka sikoyo kende likambo oyo etaleke ya mboka na biso République démocratique du Congo tozalaka bomoko donc mpona koloba ke biso ndenge tozali awa susi na biso ezali mboka wana ezalaka libéré soki mboka wana ezali libéré te ekozala pasi na mawa mpona biso na biso bakongolais mpona nini bitumba oyo tozali kosala mpo tokoka kolibere mboka wana puisque mboka na biso ezali na occupation moko ya makasi bandeko na ngai ya basi na mibali esika ozali nakanisi nasila koyebisa bino ke likambo oyo ya liboso nga nalobaki ezali lelo ezali le 30 juin émission oyo esali le 30 de le 30 juin l'an 2017 le 30 juin l'an 2017 la RDC célébrait le 57e anniversaire d'indépendance. Attention, sous tension. Attention, mon frère m'appelle. Donc, 57e anniversaire, il y a indépendance. Il y a attention, mon frère m'appelle. On a de Zaliwapi, de Sokiniwapi, de Kosuka. Tango. Bakoko na biso, ba mama na biso, tangu bazoka indépendance basepelaka babinaka indépendance tchacha tubakili indépendance tchacha tondimi. Mais lelo oyo indépendance ebongwani makila ya Congolais. Mwana tozali koloba ke Congolais c'est le moment ya kokanisa. Tuuti wapi tokomi wapi na minute oyo pona tokoka ko kanga na mboka na biso ko chamboka na biso na mabonde pe union pour la démocratie et pour le projet social IDPS ne va plus reconnaître Joseph Kabila comme président de la RDC a confirmé le secrétaire général, le secrétaire général, il y a parti politique, il y a opposition, Jean-Marc Kamoul. Donc, Union pour la démocratie, le projet social IDPS ne va plus reconnaître Joseph Kabila comme président de la République. Confirmation oyo esali esalami epai ya secrétaire général oyo ya parti ya IDPS oyo makambo etali ya politique oyo azali opposé lokola Jean-Marc Tambo nde a confirmé yango. Donc IDPS ezali ko reconnaître te que Hippolyte Kanambe azali président de la République. Et c'est vrai puisque Manana est ici là. Manana est ici là. Et c'est Ngeli. Boseli ça va élection. Si kino mukolo président oyo akobima, nde wana kuna bakoka placer. Mais biso oyo tozali ko reconnaître lisusu te que azali président de la République. Pona nini Manana est ici là. Quand vous voulez voir la construction, bino moko na bo violer na ma construction. Pour ma construction bo violer mo pona nini bo tie mutu oyo azali mutu ya opposition te. Ne bo kamati bo tie le premier ministre. Bo kamati bo tie premier ministre ya Kimwanzu. Bo tie premier ministre oyo bo tie ki premier ministre moko oyo ezali ke asane kaka mokola étiquette akanisi tokolobela lisusu likambo oyo etali eki premier ministre
oyo basili kotia pe Joseph Kabila Hippolyte Kanambe bokombo na ye vraiment eza fe kombo oyo tata ne na mama no babotela ye oyo babotela ye Hippolyte Kanambe mutu oyo azali ko manquer oyo amaka peuple congolais respect ezali Hippolyte Kanambe a invité par Congolais va célébrer indépendance na bango na calme. Pona nini ayebi ke wana ezali makambo oyo ezalaki le 29 oyo alobaki yango le 29 juin en 2017 avant le 30 juin nde makambo oyo alobi ke a invité par Congolais va célébrer indépendance, donc fait d'abord indépendance dans le calme, mais surtout, voilà, le 29 mai, après ça qui et pas il y a pas Congolais, mais surtout, au Bazali, le 4 République démocratique du Congo. Et puis, gouvernement, Tibala, gouvernement, où il y a Tibala, où il y a le premier ministre, donc il est gouvernement wana baboyi kutu kopesa ye même crédit baboyi kopesa ye crédit mon côté selon Jean-Marc Kambou RDC malgré azali premier ministre mais baboyi kopesa ye nani na ye donc azali na limite na ye azali na libre. Donc imaginez gouvernement ya Bruno Chimbala baboyi kopesa ye crédit mon côté selon Jean-Marc Kamboui na RDC malgré azali premier ministre mais accès ezali limité selon Félix Kambamba. Si vous avez Bruno Chimbala, okendaki kuna étant le premier ministre, lelo oyo, baboyi kopesa yo crédit, lelo oyo, ozana, donc accès na yo ezali limité. Accès na yo ezali limité selon Félix Kambamba. Ba accès na yo ezali limité. Donc Bruno Chimbala Muumbu ya Rwandais, esclave ya Rwandais, oyo ngana lobaka tala lelo oyo balobi ba accès na ye ezali limité. Donc aza mutu moko batieka lokola étiquette. Tango biso tolobaka batebele bamona biso lokola bato maboma kasi tala makambo ezali koleka na kati ya mboka na biso. C'est ça la démocratie. Batie au premier ministre et puis ba accès ezali limité. Yo mona mwa naïté wo ezeli makambo eleki lelo le 30 juin. Donc après le 29 juin les gars du lobby. Donc après cause à la premier ministre mais accès na yo ezali limité selon Félix Kabamba. Merci pour comprendre ndenge na yebisi bino na message oyo histoire ya mboka na biso entre les alliés effacés par les occupants. Ndeko na ngai wana message ya suka oyo nasili kopesa bino mpona koyebisa ke mboka na biso ezali toujours na danger. Message du peuple congolais le 30 juin 1960 et le 30 juin l'an 2017 qui vivent indépendance du Congo. Et notre histoire peut être effacée par les occupants. La Kanesi, on a dit message dans la souka, où on a pu se faire un peuple congolais, nous surtout, on a envoyé pour savoir que l'histoire de la biso, les alliés locaux a effacé, n'a pas occupé, pour les alliés qu'on a. Et puis, occupation, et pendant depuis le 17 mai, Mukolo a fidé la potaka, mais Mukolo occupation au Epandaka. Donc, il y a un message pour transférer et faire
peuple congolais surtout pour envoyer ça vraiment que histoire de Nabiso en minute pour les alliés effacés pour la occupation Nabiso vraiment eux bazali kotia ezali le 17 mai ni mukolo bango bateli yango mukolo ya fête na bango ya libération ya mboka na biso ok ezali mpona libération ya mboka na biso te donc na pesi mbote mingi na tous les auditeurs oyo balandaka biso partout à travers le monde pe napesi mbote mingi bakongolais nyonso tu oyo balandaka biso pe mbote mingi na oyo azali papa Tom oyo Santa Tumutombele oyo asili kokokisa Santa na ye Santa papa Tom Tayer Tom Norbert Tomatala vraiment papa Tom Santa Tumutombele vraiment merci mingi na Santa Tumutombele papa Tom et famille mais surtout et benami famille Tomatala partout esika bozali merci mingi na oyo combattant résistant oyo bazali na poto pe ba combattant oyo bazali partout à travers le monde bato oyo bazali kobundela mboka tozali toujours ensemble pe bacongolais oyo bazali na prison tozali toujours ensemble pe baforce commune surtout tozali toujours ensemble toza na mitema na biso pe bana oyo bamama na biso bazali koviole mutu moi tozali toujours ensemble na bino tokobosanaka bino te kongo kolobelaka bino ti mokolo ya libération ya mboka na biso puisque mboka na biso ezali occupé mais nazali kosenga epai ya oyo bakanga ndeko na biso oyo azali mobundeli monene oyo abengami na nkombo ya Frank Diongo bakoka kolibere Frank Diongo émission na mingi nasalaka nabosanaka ye te puisque azali combattant mpe azali mobundeli vérité na ye lelo ase retrouve na prison libere Frank Diongo olibere Frank Diongo olibere Frank Diongo donc merci mingi na baauditeur nyonso oyo balandaka biso et na remercie lisusu ndeko nanga to baninga nanga nyonso tu bacongolais partout esika bozali ndeko Chota vraiment Chota oyebi kaka donc merci mingi Alistair Chota merci mingi na soutien na yo na kati ya radio Congo Filimbi et puis mbote mingi epai ya Christopher Kana vraiment merci mingi epai ya technicien na biso Lamine Ndiaye famille Lamine Ndiaye famille Monsieur Charlie famille Tomatala famille nyonso tu famille ya radio Congo Filimbi nakanisi bino boyebi ke tosi changer site na biso lelo tokomi na www.congofilimbi.net yango na site na biso oyo tozali na mikolo oyo nakanisi tozalaki na makambo oyo etalaki likambo oyo etali ya mabondeli esili kisalo mebanda kisalo ezali komanda sikoyo nakanisi on est toujours ensemble vraiment merci mingi papa Tom Santa Tumutombele papa Tom Santa Tumutombele merci mingi tokomi presque la suka vraiment allo congofilm.com à vous l'antenne s'il vous plaît.